banga deringa, banga deringa. Imana imana matiti mapeo banga imana. Imana imana matiti mapeo banga imana. Merci Kinshasa, merci Brazzaville. Vraiment, na kopé sa bambote belé na baimane nyonso parce que deringi ni fort est imbattable. Ezalaka par rapport ya ba vision ya deringi motema pembe. Nkumu apesi mbote na baimane ya États-Unis, baimane ya France, baimane ya Belgique, ya Hollande, partout et puis na baimane ya Brazzaville po na nini te ya baimane ya Idiofa parce que bana ya Idiofa ba déranger nkumu makasi. Balobi nkumu yebi sanzala nzoko amemela biso yo na Idiofa parce que au pesa bana Idiofa valeur et na kopesa bino bambote belé parce que pour nani nitenza la nzoko azali papa amosimba azali papa bato oyo bazo sala valeur ya imana bana Idiofa batindeli patron sani bambote belé pour na ndenga za ko continuer ko gérer équipe batindeli président Bona bambote belé batindeli ba administrateur nyonso bambote belé batindeli pe ba imane nyonso ke babosa na teke na Idiofa ba imane baza ebele et na émission ya lelo nkumu akoloba mingi te baibane vraiment bo excuser biso parce que l'ina foot azwaki biso à pied levé comité bayebisi biso ke tokende kobeta na Bunya dimanche ba annoncer biso yango mercredi vol ya Bunya ezalaka kaka jeudi na dimanche. Alors comité emonaki ke lokola bazui bango à pied levé ba louer avion na temps wana ezalaki te. Et c'est là qui même un avion commercial ba qui tisabatu pour na staff na ba joueur la dernière équipe pamunen parce que dernier ko voyager 13 joueurs tu bien 14 joueurs té dernier fait voyager équipe mobimba et yango dilmo que comme biso va joindre to doit qui place cité wana vraiment mo condamner comité zalité lelo vraiment beaucoup na exploit oyo pour les otisingo mabasala ki na Bunya té mais boyoka ki quand même na ba radio image wana toza na yango te parce que to condamner comité te zalaki lina foot ndenga mesana ko zabisa pied levé soki comité na biso zalaka responsable te elingaki ke bana bakoma na Bunya dimanche ba beti pe le même dimanche to perdre le match mais nzala nzo kwa mona ki alobi te ata ba ebiso biso mercredi lokola vol ezalaka jeudi deringi fa décoller jeudi. Et félicitations au comité. Les lobes côté la tésalité que non comité de mi ba journaliste était mais zali que tant au ba pesa qui et c'est là qui bateau ba compter ça biso 3 points ba kende pour na tozo à 3 points d'abord. Vraiment félicitations à Nzala Djoko, félicitations à Patron San, félicitations à président Bona, félicitations na Amo Simbayoki Tenge Bambote belé na Paris opese langa pe mama Gigi Bambote. Derrick le motema pembe équipe à monene boyebi ke tokende ki na Bunya tobeta ki na moblé zwaki 2-0 doublé à Riki Toulengi Riki Ballon Bambote belé et tango tolobaka ke dering ezali nkumu ki vetite dering pesa la kanzala nzoko ye mon côté dering pesa la patron sani ye mon côté dering ezalaka président Bonate ni Amo Simbayo ezali ensemble bili la kisandenge deringe vivaka ozomona mutu na mutu azana musala na ye evolokona toma bazana grade mbonde zobeta ba animateur batikali batolo polele baza ko animer ba supporter batelemi na ba drapeau baza ko kumisa équipe na bango joueur na terrain aza ko beta otisi ngoma na batu na ye baza ko coacher biso pe awa na télévision toza coordonner na Dickson Yala toza ko travailler ya biso musala. Chacun a son rôle. Et ma comité na biso bon mona ki bebisi biso match mercredi. Ke bokobeta dimanche na moblé. Comité joueur na bango balobi non bana bango koma dimanche te. Kaka lelo na buto mercredi to kobunda pona tongo ya jeudi bana bakende. Chacun a son travail. Et loko toto senga en équipe
kaka kito comprendre mutura mutadra na place na ye na imana toyaki po na batute na imana toyaki deringi de yebani sibiso mutu moko tako luka koma star na kombo ya imana te laissez les stars ezaka ka logo wana ya DSMP Dora yenda za star po yenda sangi sibiso e na senga na ba imane esengo na nga ezalaka bid ko la kisanga mingi te be mane bana bezo bamona ndenge bakota ka ba start ndenge bozo yemba bozo mona tala bolingo ndenge bozo bina ndenge bozo be l'équipe na bino soki bi ekoti ndenge bosepelaka ela kisaka unité ya deringi yango wana na ko betra bino lisolo moko équipe moko te eloko moko te ase ya moi oyo sala makakaka lelo te mwana soki abotami babotie akobanda pesa me komela libele mutako sabino te bakobanda na maya sukali po libele ya mama na nekomi kobima te de fait sama ya sukali wana mama kobanda ko pesa libele lolemu ya mona ye moko mutako sokisa libele ya mama po milika libele bima abandi na libele neti biso to uta na mboka nkuma botani na bwende tomela ba miliki te biso tokola na libele ekomi na tamoko boyi mona longwe na libele akomi kolia kwanga ubie fufu ubie makemba ndenga kalima o bapara na ye bakomesanise na yango bieloso pam mona anguluma asala ka diare pourquoi soki mona zalaki monena sala diare po dimne po anguluma rapidement ezali ba merveille nzamba sala angulumi na mo diare wana akomi koluka atelema kotelema sali lisusu diare atelema akwe il faut atia la diare po na nini po akoma pepele po atelema bien tapo pa ko telema bien akomi ko baka lokolo asali lisusu diare ko bimaminu diare c'est-à-dire nzambe asala ba principe moko na vie oyo moye ya kolongola yango ezalaka te okoki kolongola ba principe wana na loi ya nature te meme bilanga okati otumbi zamba obandi kolona ozeli ndoye ko recorter après obandi koteka po mona ba merveille ya musala salaki Derrick Motema Pemba salaki 4 ans kendaka Afrique te parce que 5e année de ring akendeki kaf tango nzalanjoko azu équipe nzalanjoko azalaki na vision na ye vision nzalanjoko azalaki nini Derrick kendaka le Afrique te 4 ans il faut tokende na Afrique toyeba na Afrique gloire à Dieu vision nzalanjoko simbaki Derrick ake Afrique mais Derrick ata longwe na Afrique tokende ka Afrique te pona kozwa coupe wana mais zalaki d'abord na vision ya nzalanjoko que équipe ekende Afrique et équipe ebetaka Vodacom Super League chaque édition et Derrick se qualifiaka oui na pesa exemple ya Mazembe parce que na famille mona oya pambola maka yenda zalaka exemple ya famille Mazembe zala équipe ya mboka Mazembe avanda 26 ans akendaka Afrique te Mazembe apola na forfait pour na mbongo ya billet d'avion ezate boyebi boza ba congolais boza ba sportif boza na archive mais bazalaki na vision na bango bazo kende lelo bakomi ko so ba trophée na ko pesa exemple ya Sifa Club General mission na PC Bambot asali 11 ans na vita est-ce que basi coupe d'Afrique mais politique na yezalaki nini drapeau ya vita epepaka chaque année na coupe d'Afrique et puis salama vita betaki ti finale la Ligue des Champions et Derrick a sa vision et tant que Otis Ngoma entraîneur azape na vision ke bilanga babandaka kolona batumbi et puis bateki pona to banda ko bénéficier bana bera botika kozala manipuler na batu parce que na lobaki na introduction na ke Derrick ni fort imbattable ezali nini bil soki nazo loba ko latisaka nkumu mingi te o enregistrer ba image batu bamona ka ndenge public ya imane sepelaka bamona ka ndenge public ekotaka na stade Derrick ni fort imbattable ezali na vision c'est-à-dire nzalanjo kwa lobi naza titulaire ya équipe étant titulaire nazui bon votelinga batu o bakozala capable kotambusa vision na ngai Hassan président Hassan na coordination président bona na section foot na grande commission mo simba yoki tenge bakoya autour ya nzalanzoko
nzala nzoko kopesa bango plan d'action na ye que vision nange ezali boyi tozo entraîneur boyi to sala boyi bazui entraîneur Otisi Ngoma lobino vision nange ezali faut préparer équipe boyi to sala boyi ezate ko Otisi Ngoma abeta bato masiko moza zalaki nango pe baleka bona mbala moko te nzambe asala ka ba miracle eloko babengi miracle ezali nini eloko oyo bato basatandaki ko sala mate donc ezala ka habitude te c'est ça miracle. Alors mutu jamais ko compter vie na ye pour na miracle parce que miracle ya ka seule volonté ya nzambe mais programme ya mutu asala na ko pesa bino exemple bana dora mutu tanga zo tonga immeuble na ba bengi yango na français pa ba ba lobi matériaux durables même ndako ya se mutu boka sala ka 150 ans na sa moyo azate mais immeuble ne ko sala à peu près combien ba 300 ans et ça ko exister pourquoi atongi yango tepo na ye moka fandaka nango jusqu'à l'infini ayebi ka kotika na ye mokili mais il fatika ba trace yango moni bato babotaka po tango yo kotika ba mutoki na yo bana no basala continuité na yango et c'est ça peut basala ka programme ya équipe et ça te ke bato musula kende komi kumisa obeni na kwa kanisa ki ba leza ya mona ki kaka mbongo abosana ki kisi non soki yo imani ofandi pembeni ya mutazolo wa biloka ndengo wana oyoki ye seke mutandengo wana lingi manate ezana batu musu na famba konde bakundaka bibembe me batu takatolo te soki yo za mutu za na kisi sala yango po ni mane gagné po nzala nzoko atie mbongo yo siko lingi kisi na basala oni parce que na kisi na yo olingi ke o se glorifier nango mais oui oza imani sala yango po imane zo bakupe parce que nzala nzoko abimisi mbongo na zo somba ba jouer ezali pona nini pona bolamu ya équipe azo somba ba joueur wana pona nini pona bolamu ya baimane nyoso mutu azo longwa nsele makolo ti stade de martyr eza pona nini bolingo ya équipe be population wana bin o bazo yemba likolo stade wana bamona na kana nzala nzoko te basenga ka nzala nzoko ata 1 franc te basenga ka mosimba ata 1 franc te basenga ka président bonata 1 franc te basenga ka président sanata 1 franc te mais bango pourquoi ba yembela nzala nzoko balobi olongoli biso soni parce que nzala nzoko sombi ba joueur engagé ba entraîneur dans compétent à cause de ça nde lelo ba yembaka balobi obeminako olongoli biso soni pourquoi ezate ke po obeminaka pesa ka chaque imane o bazo yemba wana mbongo mais l'état obeminaka zo futa ba joueur aso pesa ba joueur prime aso mbedi ba joueur ba mituka esengo ya baimane yango wana mais yo soki oyebi koza makasi olio kende koseke kisino ezali nde fo apesa yo mbongo bilimo ke nkumu alobi mingi baimane balingaka batala ekipe na bango memanga na aéroport Anjil totala départ ya bana nde bakendeki bunya na esprit nini avant bazwa 3 points wana memanga nkumu ki fait na aéroport comme ça tozonga Le côté diabolique, crochet diabolique, le crochet diabolique. Merci Bilmoke, merci Mike. Osomona biloko na zolo baba na dora. Oyo biso to ko la imanezate. Nazo flatter binote. Bo fandi sanga yawa pona ebisaka bino ba vérité parce que ezana bato bayaka koloba na bino. Nkomo okumisaka mbayo mingi. Nkomo okumisaka Jérôme. Okumisaka Nzala Nzoko. Okumisaka président San. Okumisaka président Bona. Bandeko nanga tozala bato.
na kati ya République démocratique du Congo. Congolais ceux qui dit drapeau ya Congo et pepa. Arc-en-ciel les anani. Joseph Kabila Kabangi. Ngana benga ki arc-en-ciel. Wana na Congo. Ceux qui toyena Derinkle Motema Pembe, lelo imana. Bana dora toza la honnête. Deringi ceux qui telemi lelo ndenge za lelo. Oya ke ceux qui tozo beta na vita déjà vita ebika so ndeko pola. Po nazolo ba vérité que na match ya Mazembe na kokende kolala libosanda kwa zala nzoko parce qu'il faut na koma avant. So que kozala aller na Lubumbashi bien retour awa parce que na bosse na tadi calendrier te. Na komi panza makolo ilale panza la nzoko mutu ilale pa liso nzambe loboko ilale pa patron san loboko musela ilale pa président bona. Po ngana bil moke il faut tozala na stade wana o bango babengaka prison Makala stade Kamalondo po bamona ndenge bana na bakozwa 3 points na kata Lubumbashi parce que biso ban héritage de vainqueur to komisaka satante mais to komisaka nzambe o yazangi bandeli pesuka mokonza milimo merci nzambe parce que yo soko pesi ya kolio pesa kana petit et nani ya ko ignorer pour la reconnaissance ya ba imanye nyoso o bato yimba na stade wana o bozo mona wana obemina kolongo libiso soni et na sali émission 50 minutes na tangi nzala nzokute na tangi président Bonate na tangi président sanité ba imane nyoso ya Congo bakoloba nkumu tika ko sala émission parce que po imana exister bande konanga tobosana te monde actuel eza mbongo surtout mboko ya Kinshasa meme matiti ya kwanga fungoli kwanga ti bakasa na yango na tongo koyoka mutazo ka matiti jamais kozwa matiti na yo kotia na pusu na ye sambongo tozo solo la mabino eza na babino ku musuku to ba expliquer kabino te matiti combien soki eza muke 500 il faut mbongo okokisha meko kende kofana na ndako ya mutu awa na Kinshasa sambongo yango bayi mokili baloba l'argent répond à tout imana sambongo ekoexiste te o bazo benga banganga na kasi bana besoin nini mbongo difo pesa nganga mbongo pa luka somba banzete na sala boy à part mutu asenga ka mbongo te na mokili ezali kaka nzambe mais nzambe alobi boyi soki na ke panza la nzoko na $100 il faut na longola dimi ya nzambe $10 potango tolia ka avocat tolia ka na mokokoli te yo lia avocat na mokokoli nzamba peso avocat lia yango mais mokokoli za yelo na polo bebota ba avocat mususu c'est-à-dire soko $100 pesa dim ya $10 po ebotelo lisusu ba $10,000 tolo na kana mabanga te public yaka na stade komise équipe na yo pesa riki courage yembele otisi ngombo otisi kote po abimisa mayelo ya yiba na France wane pa mindele tokendaka na mboka mindele kozwa mai poto ya koya nango na Congo félicitations otisi ngombo parce que akendeki na poto koyekolaki entraîneur po amemela biso yango wana Congo et toza ko bénéficier na émergence wana il faut toyembela ye to appuyer ye to encourager ye musala nyoso oye salami na maboko ya mutu aza parfait azate mutu nyoso aza na ba défaut mais na bolingo to baka ko se supporter na ba défaut na biso parce que toki toko motala ka côté ya mabeto ko fana na batute na lobite ko tisa aza parfait na lobite ke nzala nzoko aza parfait na lobite ke ba jeune na biso baza ba parfait na lobite ke nkumu ki fait aza parfait na za na ba défaut mais soko talika ko lobite nkumu ateka pona ye pona imana parce que à l'époque tango ba équipe balabala wana ezalaki nkumu tapanzaki versaire wana yango lo sako papa nange ezalaki soko pese e pa na biso ba mongo please ase ba pesa ke bonjour te ba pesa ke mpande tinga na ko pesa jamais na ke pa be mina ko na lo banaye excellence bonjour te na ko lo excellence lo sako et papa na bisa bandaka ko zo misalobi nyame ofona kitile otui c'est-à-dire nyame se poli kiti satalo yo zo teka lokola sombo $100 tango eza fresh mais poli de se ko bisa ba kusu yo teka $100 c'est ko lingi obwa kango
kitisa mata 5 dollars pour muto alingi kolia polege wana asomba yango oko bénéficier na 5 dollars wana osombi ata mafuta osomi mamungwa pour la bepolo yo sikali nyamese poli mezo matsaka atalo eza na tina te c'est-à-dire biloko ya kala oto bandaki ko vivre ya ke joueur ayebo sombeli ekoka esi eleki monde actuel ezali monde joueur fatala na mutuka tala bana dora bolimbisa ngai nazolo beloko oyo na sens ya mabete soso akuta nga na restaurant mona mutuka ezalaki mo abiente soka salaki nini soka tika na garage azwaki moto akiti libanda tonga na biba imane balobi komo ndenge nini jora motema soki ba imane soki batu komo ndeni jona biso motema asana mutuka te na telemisi bato na tuni bango na lobi na ba équipe nyoso ezana mutu ateka ka mituka lokola président ya imanate asani commerce ne Congo moto soboke tout le milieu la mituka ezali ya ba 300 000 $ ezali ya ba 250 ezali ya ba nane ezali tango na lobaka bondo sako na ngeza la kabono nganga ntawaka lote boyeba explication nango c'est-à-dire mona ya nganga akufaka na kisite mona pe ya nzambe akufaka na kisite mona ya mokonzi aza mokonzi mona ya mozwi aza mozwi mona ya sani soki aye na moto po moko penga na tambolaka makolo na lembi malili na bino na tambola mwa makolo pona sala marche est-ce que soso vraiment mona ya riche atambola makolo doboso comprendre te ezana ba biloko musu ça sert à rien ya koloba loba biloko musu zatika soki muta lobi otali lobi ah muta koloba non komo ba costume ala takawana eza ya boye biso lebo soki omoni modèle a costume onkumu alati kende ko somba yango na kato ube na Louvre yaka nango potondi maketeka makakuna parce que amosimba yo papa nanga akosombela nga costume na kato totala na ba degré batonga na tasima na bango obeni na kontala njoko akopesa ngambo gubi asombeli nga costume na kato patro asani akosombela nga costume na kato patro bona bono nganga waka lote ekenda la kula kantike ndage mpombi c'est-à-dire muto anesana kotambola na barishi akotambola na babola te monde changer monde alelo bandeko nanga mutako sayote eza mbongo sambongo toyiko sala eloko te papa banda imanezali bo appuyer comité na bino bana dora deringi ba exploit ya bo salama te na plan d'action ya comité ba bengi bato na stade en direct na RTNC on est là qui gratuité parce que ba do kanza non parce que président ba dali président de l'Assemblée nationale ba pesa RTNC fait rien c'est payant afuta kimbongo parce que ceux qui ont RTNC fait société ne RTNC entreprise et ko fonctionner ndenge nini ba futi mbongo na RTNC parce que ba imane nyoso ya monde ba mona ba telemi na podium balobi bazo tonga terrain ya entraînement ya deringi na hôtel ya qualité na terrain na biso ya bandali bazo tonga stade na stade ya Kinkoli badeko nanga est-ce que na kisi to koyebisa nganga a prier place wana terrain tongama na stade ou bien kuna na Kinkoli to soutenir babiloko ya malamu na bandeko oyo soko lingi obemi na kote olingi amosimba yote olingi président sanité olingi président bonate olingi ba joueur te olingi entraîneur te c'est ko lingi na yo imanate mais soko lingi imana ina na yo batwana mais linga misalo bango bazo sala pona imane kende liboso linga misalo bango bazo sala po imana ekende liboso c'est très important parce que mona na biso ndeko na biso maki na biso nyoso ya biso eza de ngle motema pembe lokola batora bazu volonté ya kobimisa eloko na bango batia po d'équipe il faut linga bango na komema bino na ba parti politique parce que tout congolais oya simba kambongo ayebe eloko na lingina loba oyo omona ba parti politique parti munene lokola PPRD ou bien FDC et pas administrateur bati lukobi son excellence bambote ebele pour na ozo a fonction ou bien ba so côté ya kobima candidat député ou bien candidat bati no gouvernement ezali mutu oyo azali honnête na ba cotisation parce que tant que yo cotiser les partis ont fonctionné bien mais yo cotiser te tant que comme na moment ya partage à gato balingi bati na ministre mon compte 5 que non FDC peut sabiso quota il y a 2 ministères alors autorité mo lokola bati lokwe bafandi alors bino na FDC na ke ko sankumu qui fait o ya contribuer akate non na parti est à la kabekunde sak biso na biso na kimoko c'est à dire ba producteur o ba beta ka boko mo ko
bango musala na bango ezali kwa produit rôle na bango yango wana. Mais bato ba contribuer bango nde bako ba député, bango nde bako représenter parti, ceux qui ba sengi ministre. Pourquoi? Parce que baza régulier na ba cotisation. Mulu lobi ke yo lingi man. Kako ya ko senga nzala nzoku mbongo. O senga Mosimba yombongo, o senga président Bonambongo, o senga président Sani mbongo. Po edi man. Non? Tia liboko na poche, tia na imana, après bandi ko pesa ba proposition. Yo lobi no, nde na liawa na zanganga ya Barumbu par exemple parce que na ko bande pa nanga. Na zanganga ya Barumbu, président Bona na ye pa na yo, o pesa nga $1000 pour na kende ko sala kisi. Ceux qui président Bona pesi yote yo wana tourner, OK ko tonga président Bona. Ozo kende ko tonga pe pa ba imane. Bana dora to linga équipe na biso. Deringi to longwe mona longwe na libele ma longwe na famille. Deringi to longwe na Coupe d'Afrique mais to kozonga. Parce que mbongo ezali. Botala na no exploit, place bozana ba salon bobete la comité na bino maboko. Ba yebisi bino mercredi ke bokende bunyi. Jeudi nzala nzo kwa bouger mai. Bana ba décoller. Toko sala yango na kisi. Toko sala yango kaka na mbongo. Espace oyo pour na informer bino chaque mois. Est-ce que nganga koya ayebisi kolose na télévision oyo mon président Chabani Record ou bien président Gilbert Biladi alobi non Biladi ngana zanganga tika Kongo banda ko fonctionner ba ko futa bato na nini mais tout ça na Kinshasa bozo mona makambo nyoso ke esala makana mbongo mais pourquoi boza ko ignorer yango olingi mana ndeko nanga bolinga batu wana songa na kumisaka batu wana oui et ça te ke pona ba pesa kan kumbongo et ça te ke pona boye mais na bolingo ya imana oyo bango balakisi pona kotia mbongo na imana pesa mbongo ya mukete nde na kumisaka bango ke merci parce que moni tango bakabelaka mutu eloko bazo pesa liboko neza na se oyo pesa za dikolo mais liloba ya liboko za na se ni dalaka nini merci parce que j'ai volonté ya kosalisa ngai parce que okipe ko mbongo na afani ne nango tolinga bakonzi na biso bilmoke tango nazolo ba banda ko enregistrer po mona ke bato bazo sala musala memanga ezale registrateur tiango mo ele mocha moi musique yo ya mona nanga wana yemba ka bien wana total la réunion grande commission po mona ke deringi na ba instance nyoso eza ko sereni pona deringi zonga na Afrique. Champion Gola di Cap la merveille. Star. Président Hassan Abdallah. Bona Moutechi. Président Olivier. Colonel Mike Moura. Chito Idambito. Maman Claudine. Paix à son homme, Maître Toro. Docteur Jérôme, pasteur Amos Mbayoli Swanzambe. Imana en avant vers l'Afrique. Original Yango. Président Chitou Elok on a battu à liberté. Original Président Blanchard équipe bana mboka ederinge epesa ka plaisir ederinge tobengana bakulu na ederinge rouge vert blanc idanti atama pour que jamais ekota na ederinge pasera mose mayo liswanzambe apona ederinge kibamboka papa bemina kunzala nzoko tosimaka deringe kibamboka ensemble tokolonga e l'union fait la force deringe ini est imbattable Jiba Masami Ningisa File président Denis Bokanga Umela Jogo Rosimo Chebe ingénieur Bilimo Keimanda Imana Boluka Kiya Oyo Umuki Vaje Lobela Dora Banga Imana. Merci Mike. Bozomo na biloko wana pona kolakisa ke grande commission la lité. Ils ont réfléchi ndemo tisi ngoma ata ko continuer ko entraîner bana wana butu moyi
pour toujours en Afrique. Ndenge penzala nzoko. Asa ko continuer $10 de bomba maki na sa porte-monnaie côté nini pour na bana wana ba melama pour na ba travailler bien. Ndenge nini président Sani asa ko continuer ko réfléchir $20 fande côté ni pour na toi accompagner équipe. Ndenge nini président Sani na président Bona baza ko réfléchir pour na bonne marche équipe. Nzala nzoko pe na liswa nzambe balobaka non de ring il faut balia il faut ba melamai. Biso pe public. Tozo sa tout banderole koyemba kosala nyonso pona deling ezonga na Afrique bande konanga oye lekaki et si eleki balobi l'état passé ne viendra jamais ngai kumu ki fait donc sanga bébé et ko simba lisusu te na loi ya nature deling asala ngwe na Coupe d'Afrique total ezali boso na biso ezali nini ezali lina foot playoff deling azwa yango poto kende en Afrique et poto zo yango esengi nini esengi to sangana na vision ya nzala nzoku pour na to atteindre objectif ya lobeke chaque année delinge kenda ka Afrique to ça na match dimanche imane nyoso yaka na stade mutalo banateke delinge lo na Afrique nana okende Saudi oh pona nini bongo ba équipe oyo ke wana bango nde bakozwa coupe bango bi bakolongwa te natika équipe nanga yaka dimanche oya komona Ricky Ballon oya komona Dago oya komona Ava oya komona Zadio omona Otis Ngoma bo encourager équipe na bino kota ndio da sepelaka tango bazomba Otis kote kangi bakraka bakokanga makraka wana etala bibi balandeni bakangi ekraka kati ya kimi o babenga to kanga récidiviste akoti prison akini mais na jour d'état ko nyate ba ba nyati be na prison ya ndolo bien na makala o ya double miri wana kima tondi mayo krakoti singo makanga kawana eko kanga makaka to accompagner ba dirigeant na biso pour to atteindre objectif pour bon na to singo malalité à ce continuer qu'on préparer. Nous allons pas doubler dépenses. À mon simba, il y a doublé dépenses. Président Sana a doublé dépenses. Président Bona a doublé dépenses. Bilmo qui me manque comme qui fait. Retour il y a bana tango bazonga kakabunya. Premier entraînement. Me manque comme bongo tozong. Il a son nom, Maître Tourou. Docteur Jérôme, pasteur Amos Mbayoli Swanzambe, Imana en avant vers l'Afrique. Original Yango, Président Chitou est là qu'on a marché à liberté. Original Dering, Vert Rouge Blaé Yango, Président Blanchard, qui papa n'amboka Dering, et pesa ka plaisir Dering, Tobengana Bakuluna. Natama Brouki jamais ekota Nalela Deringe Pasera Mose Mayo Liswanzambe Apona Deringe Kibamboka Papa Bemina Kunza Lanzoko Tosimba Deringe Kibamboka Ensemble Tokolonga l'union fait la force Deringe Ini est imbattable Jiba Masami, Ningisa File, Président Denis Bokanga, Oumela, Diogo Rossi Mochebe, Ingénieur Billy Moke Imania, Imana Boluka Kiya Moyo, Oya Bozoluka e Bozabana, Tango Malale Poraka Yangoyo. Charles Kitoye Yangoyo Ricky Toulengi artiste Balola Balo ingénieur venu du ciel artiste Samarke Makouswe Atia Talate Kaza Disayo double Kumo
cuvette molobeli banga imana toujours Chikontela Jimmy Tipela Yadje Zulu na péage ya bana Kasangulu bako ya tedi Senta Neema Ose Dora Junior et Moulatan na code moral Papi Diku 852 Bana imana Dora Banga imane Banga imana Banga imane Dora imana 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 Matiti mabe Banga imana Imana yaba ya Freddy Mbalio Somo Banga imane Banga imana Banga imane Banga imana Banga imane Imana imana Matiti mabe Banga imana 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 Matiti mabe Banga imana Pesa dojera ngona kise so section imana Bana matetele mbanga ba section imana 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 Matiti mabe to Banga imana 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 Matiti mabe to Banga imane Banga imana Banga imane Banga imana O mandama la lese na marché central Oumela Banga imana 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 Matiti mabe Banga imana Isa mushetu inikine balula imana Kumu kivetilo bana bango babanga imana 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 Matiti mabe babanga imana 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 Matiti mabe babanga imana Banga imana Banga imana Imana yo Banga imana Batera masamba yo ni swanzambe Matiti mabe Banga imana Banga imana Banga imana Ose andora solo Matiti mabe Banga imana yo Matiti mabe Banga imana Naluka natala ekipe kokumite sase de ringe Ona bachokwa boye Naki madora Ona bastila boye Nanga zanga mache Talana komita boye Naki madora Na bepetelia boye Naki madora Talana animasya boye Bonga na zanga na stade Bonga na komba malala Dora ewa kisanga ye Otisi ngoma Kwachando yide Midi mavwanga Lokolo Lokolo Aba adongo Zadada Andi Bikoko Dilma Mabula Ayamba Mabogo Jogo Fini Bongongo Moto Belisa Moto Belisa Moto Umbuga Bana dora tolongola bango Umbuga Tobimisa bango libanda ya dora Umbuga Inaki bangu mwasya pembe Umbuga Président Charles Tambwe Alobi Nathan, Aza Nathan, Atibango Nathan, toujours Nathan, Topé Satan Nathan. Merci. Entraînement au jour mon Sarge Club. Bonjour mon Moussala Salam. Bini frère Israël dans Zoloba. Moussala vraiment Ezo Salam. Oyebi que famille Oyo emesana na bisengo babosa na kapasi. Mais biso toza préparé parce que Nzambe apesa biso ya kolia, apesa biso pe na appétit. Deri kolongwa biso na Coupe d'Afrique etelemisi mutu nyonso. Na comité, na ba entraîneur, na ba joueur, na biso ba communicateur à club, na ba président na biso, na bino pe ba supporter que tozalaka na esprit moko, esprit ya écoute pour tokende liboso. Nkumu ki fait azale bale oyo bakangaka mabokete dimanche toza na match. Tous les 24 sectionnaires bon mobiliser ba base na bino. Président Blanchard toujours combattit za meza batia lo bakango ke sectionnaire ezali te ka fanda kana bureau pa bimisaka kaka tableau.
eza moto ya tambolaka na commune na yeba yeba qui nazali président sectionnaire pour nga pe na deuxième vice-président. Et félicitations parce que ils en a ba sectionnaire ebele bazo tout na bonne section kuma koti kuna parce qu'il y a la donner des leçons. Section ya barumbu rigueur ezali kuna makasi pas président Louison. Tous en règle na ba cotisation. Même na vente ba billet barumbu eza na nyongote. Pour na kolakisa ke tozalaka na bolingo ya équipe. Thierry capitaine, félicitations parce que vous avez une vision. Il y a quoi de ringue qui est de liboso. Sans tâche. Règle na ba cotisation. Bande ko musu ba feza kinda mona ko tanga bino na otanga bato ba pesa cotisation normale. Félicitations na ba imane nyoso. Na lobaka chaque fois que kumu ki fait azale balé, imana pe azale balé parce que ata ozana mbongo, okokisa na ko kange balé maboke. Eko simbate. Na pesi mbote na fali pupa parce que auti ko honorer kutimi ya bamongo bauti ko yemba bokiso la nzembo mabelelisa yembaka oya honoraki tous les grands chefs coutumiers bayembi nzembo wana yena bambu nyama et babiloko wana la kisaka ke il faut de soutenir fali pupa nzembo yembi wana et nzembo moko très puissant. Nzembo wana bancetre Équateur batele makaya grain Équateur parce que excellence sumanda soka yoki nzembo wana alelaka kulutu nanga pesa tala te excellence soka yoki alelaka et même excellence ayo lisanga alelaka et fali pupa félicitations parce que oza ko continuer ko honorer mémoire ya komo mabelelis okende ko tiela ke Pierre Tombal et lisusu oyembi bokisola Nzambe apambola yope album wana ngai take nkumu ya twapa na mboka ya mabelelis na pamboli yoki etekama esa la succès ya makasi esa la réussite parce que za ko continuer ko honorer milimo ya bakoko na biso Dora Deringle Motema Pembe ezali équipe munene coach américain azali na matanga à père de petits frères naye propre donc tokopesa ba programme ndenge ko sala mama alobeka na informer ba maneko ba yebiye coach américain a éprouvé banadora o eza ba momo ko nazo pesa bino Darsimba kazali jouer à Deringle Motema Pembe à père de maman naye. Il faut vraiment bobengaye bo encourager mwana balobinde kwa malamba yebakaye na moment ya passe et na ko féliciter ba manenyo so bakendeki ko rendre hommage et pas ya Imanie Jean-Claire Ngoma a perdaki papa na ye na maman na grande sœur na ye nazalaki na temps ya koya te parce que nazalaki malade tango benga ngai na belaki nazwaki ta ya koya te meto na bandaki ko compatir na yo Nzambe mutapesaka yepa botoli vraiment merci na bemanino so bakende ki obsèque Nzambe apambola bino parce que na moment ya passe nde toyebaka bandeko malamu Jean-Claire courage nkumu ki fait azali balo bakangaka mabokete na kopesa ba mbote kaka na ba mama parce que ezali émission ya suka ya mois de mars na ko clôturer na ba mama na pesi mbote na mama dadi Nzala Nzoko ata osana mobembo na mboka bapaya menkumu apesi ba mbote belé mama dadi na pesi mbote na mama Jijimbayo mama ata oza na Paris mais nkumu ki fait apesi mbote na bana nyoso ya basi bambote belé mama Jijimbayo na pesi mbote na ba mama nyoso héritage de vainqueur bambote belé na pesi mbote na mama Charlie wana motema ya président Blanchard toujours combattre mes amis za bati soki na bosani comme mama ko limbisanga nazolo bana mama yo yebi na pesi mbote na mama ya Zolo mon général TG Jérôme mama otazan étranger nkumu atinde lo bambote kuna docteur Jérôme na pesi yote na pesi nde ba mama parce que yeza émission ya suka ya mois de mars na pesi mbote na ba mama nyoso ya nouvelle génération de Deringle Motema Pembe ba mama bozu bambote ebele côté pe ba mama nyoso eza coordonné na mama yenga bambote ebele ba mama nyoso DSMP na pesi mbote na nkana na ngana limité
na motel Mama Claudine bambote ebele pour émission de les ya ba mama na pesi mbote na Valentine mbote ebele Bill Moke opesanga kombo ya mwasi note me na pesi kombo Agnès Mayele mbote ebele wana mwasa Bill Moke parce que Bill Moke aza marié na pesi mbote na ba mama nyonso ya République démocratique du Congo da coordonné na mama Olive Lembe bambote ebele parce que ça mois de mars tous les mamans ont bénéficié à son mbote ya nkumu kivete parce que na sina révéla bino que mois de mars ils allaient 3e jour donc la bino bokendaka komona Jésus mutako sabino tekeno ngade na tribu bino mwa wana ezanzambe yemoko parce que donc la bomonaka ka sekwi 3e jour apesa bino mwa wana ezala ya bino nkumu azale bale oyo bakangaka mabokete amosimba yoki tengena nzala nzoko bino bozali libanga oyo yantalo oyo bankumu nyonso balobaka na ba administrateur fondateur Jonas Mukamba bye. Banga deringa, imana matiti mapeo banga imana matiti mapeo banga.